Bota biso biloko yango oyo olingi okoma pembe olingi okoma chokola olingi batache elongwa yo koma neti boye satache sanu bouton eza te na elongi baproduit yango mafuta yango babombo mpe yango nasako yango yango ba huile mpe yango olingi otela rapidement pinini yango otala na gel douche mpe na mafuta une semaine oteli olingi mpe chokola moko ya bien te moko ya bien mafuta mene ezali ensemble kosa kaka te kaka chokola moko ya bien ezali ta mpe na bavitamine yangooyo vitamine c yango oyo collagène yango oyo oyo mpe yango kotela yango bengi biso toza disponible yango toza na mposa barobe barobe mpona ete yango bengi biso kobokana barobe totindelo bafoto barobe to opona apres tosololi mpona toza probleme te ete yango oyo obima ta na papa lati mwa robe na yo mwa lipapa moko ase mwa mpe te mpe evandi bapude ebele te mwa te evandi oza simple otambola propre yango pa penepene na mwa te mpe evandi na mwa saki moko ya bien obeni mwa suki ozuka mbelongo otikala mbra mokika pa mwa mokikala mbebo otambola simple proprement calmement yango oyo taa barobe ebele ya sorte tout ya midiale tout ya bacouleur tout yango barobe yango benga biso mafuta tout natie yango ya taa mafuta tanaba natiea taa mpe na maki maki mpe ye ozala maki mpe ye maki olingi olongola babiloko ekanga moka na elongi a nana bilo mo nwa ezanga toza na produit mpona yango ezolongola pa elongoli otu ya sote oza mpe na banwa mokoa banwa mokoa tu toolongola ta ndenge ezali nanwa koto te elongola tu toza na produit toza mafuta toza na biloko tu tana bapiling ya olongola mpena tocharge mpena bote mpena ndele mbala moko benga biso eloko ta bute ya mokeo so tina mfo otie na sa nasa ya douche babosani yote so sikozozko bozon o 3 yaya ndele wapi taa mpe na savan noir mpe yango savanoir yango savanoir oyo ezolongola batache elongola bavegetu ezotelisa savanoir oyo nga mona mekaki o na pakoli yango natie vima na nzoto natiki mwa 10 minutes nake sokola etolongola basalite apesa fufulu ebezoloapeseke no po vrema ekomi lise très bien vraiment nasepelaki nango benga na biso ozala jamais desu toza disponible de 8h à 23h fete sa tozala disponible je vous laisse. Mon numéro c'est le 07 74 32 05 91 07 74 32 35 oh excusez-moi 07 74 32 05 91 07 74 32 05 91 tout ça dans le commando puis voilà.
Merci et bonsoir à tout le monde.